lokola deux temps na kati. Okotia oyo okaboli yango comme ça, donc mpona koassaisonner soso bien mosuni moko ya monene oyebi comme ça, ezalaki oyo nalingaki te. Elaka namoni vraiment oyo eza vraiment oyo e na kofungola yango mpo toyeba soki eza susu nini na kati. Donc otia 6 tasses na ici, fallait eza mwa monene mokie seulement, mais sunu te taille comme ça. Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez très bien. Ngapi naza bien par la grâce de Dieu. Bah, joyeux Noël. Joyeux Noël et bino tout les belles dames otalanga Nzambe apambola biso, abatela biso, ba Noël na biso eleka bien na grâce en Nzambe. OK. Vidéo lelo ezali vidéo sponsorisée ya Shein ba les belles dames. Nazoki mwa ba biloko mike na bobika Noël ezoya tobongisaka ba cuisine, to mwa biloko mike mike seulement mpona ndako. Toyebi ke na temps Noël comme ça ba les belles dames tozala lokola kaka tobuka banque. Donc tosilisaka nyonso, tolia na mokuwa ya se ya banque. Donc voilà. Donc propose te ke na Shein la Rose aza na code promo na ye oyo ezali Stéphanie la Rose 15 mpona bino nyonso tout, mais mpona bato ya France baza na oyo ya bango oyo ezali Stéphanie la Rose FR. Nyonso na ntiango na se écran mpo omona ndenge la Rose akomaka yango, d'accord. Donc là naza na box na ngai ici. Journée ezalaki nga vraiment journée moko molai na kotombola box te parce que naza vraiment cassé. Na deux box ya kosalela bino mpona Shein, mais nasalaka box moko d'abord lelo. Donc voilà, parce que comme déjà retard. Donc na kati ya box na nga na biki eza nayebi esu te soki banini, eza je pense que les choses de cuisine eza biso na kati ya box awa ke nazwaki na mwa quelque chose que fait nazwa na Shein mpona ba cuisine na nga. Donc voilà, eloko liboso toza nango na kati ya box ezali na plastique na biso comme ça. Je ne sais même pas soki eza lisusu nini na kati. Nazwaki yango mpona réchaud. Boyebi ke réchaud comme eza réchaud na ngana ezalaka na espace na bamire oyo eza mpona koaider nga mpona basauce. Mingi tolambaka pondu nde tokaka ebokamaka na bamire lokola aluminium, ouais. Donc otie yango na réchaud, otie nzungu na otie yango mpe photo mpo omona ndenge ezali mpo make sense. Donc otie nzungu na yo, okangi yango comme ça mpo ntango sauce ezotoka ezokwea awa. Donc okoki kosokola yango, okoki kopangusa yango. Kende ezalaka na bamire, esalaka biso mosala ya konikaka mire aire nyonso, bakaro wana aire nyonso. Donc voilà, eloko mosusu oyo ekolanda biso awa na kati ya box, tozali na plastique na biso comme ça oyo mpona kotia biloko. Nazwaki oyo mpona tiaka semoule, donc natia fécule na ngaki yango eza mwa monene, eza yango ça va mpona fécule, ça va. Okotia eloko nyonso oyo olingi, eza lokola deux temps na kati. Okotia oyo okaboli yango comme ça na bol, non, okaboli yango comme ça, esali deux temps. Donc esali deux place moko awa, place moko awa. Okotia peut-être pasta, peut-être spaghetti et tout, mais ngai na kolongola yango comme ça et na osalela yango seulement comme ça mpona tia fécule. Donc ezanga mieux kotia fécule mpo ozofongola. Nazwi moko mpona fécule e nazwi moko mpona kotiela farine oyo na kati na opartage yango to na osala yango kamba moko na monene. Donc j'aime vraiment. Eloko oyo koya kolanda mosusu awa, nazali na oyo ezali organisation mpona kotia batasse na ngai. Natia batasse kotu natia machine na ngai ya café e nazwaki libende na biso oyo mpona kotia batasse. Donc eza mpona kotia 12 tasse, okoki kotia wana. E nazwaki yango mpona natia batasse na ngai place oyo natiaka machine na ngai café mpo esalaka mwa décor et tout, ke place eza na eza ya kobombana. Et j'aime aussi ya nango kaka toute noire. E eloko mosusu oyo ekoya kolanda awa, nazali na oyo ezali papier mpona kokomela, mpona nini nasala koto natiaka baassaisonnement na ngai. Natika yango kaka na milangi ya baassaisonnement te ndenge nasombela yango. Nalingi ke natia yango na baverre oyo ekoyela. Je sais pas so nasombi yango esi bomona, mais nazweli yango oyo ezali mpona kokomela bakombo. Donc mpona kozwa sticker, otie sticker no na verre oyo olingi, okomi kombo, peut-être oyo ezali cube Maggi, ezali céleri, ezali oignon. Donc c'est ça ke nazwaki mpe oyo mpo nalingi na changer place mpo natiaka baépice na nga. Donc voilà. E eloko mosusu oyo koya kolanda biso awa, tozali na oyo ezali c'est comme tonga comme ça, c'est comme ça, eza lokola tonga esala eye avec nido monene. Et eye comme ça ke eza mpona kosalela assaisonnement, donc mpona koassaisonner soso bien mosuni moko ya monene. Boye toyebi ke moko mosuni moko ya monene ekotaka vraiment na kati, ndeti na ntango ya bachristmas, bo balingaka kolamba mingi baduck. Donc bamabata, omona olambili libata, me na kati peut-être goût eza te. Donc oyo aza vraiment mpona kotuba, ozwi baassaisonnement, ozotuba na kati ya mosuni. Eto namonaki yango, ozala ah, oza mpenza interested na biso bato tolingaka kotumba, bato tolingaka kolia biloko ya minene. Donc sala ekoaider mpo mosuni na yo vraiment ekota assaisonnement bien. Et c'est comme ça, c'est comme tonga, mais eza mpona koassaisonner nango biloko na yo. Nazwaki oyo ezali ciseau. Donc voilà, toza na ciseau na biso comme ça mpona cuisine aussi. J'aime bien parce que ciseau na ngai ebukanaki. Eto namonaki ciseau na Shein, nayebi payaki mabele, nakozangisa te kozwa ciseau. Eye mpe na protège nango, okolati yango comme ça pour que mpona bana, donc ata mona ngi afongole, kofungwama te. Eloko mosusu oyo ekoya kolanda awa na box na ngai, nazwaki oyo ezali mabe, bolimbisa yango mpo naza mwa fatigue moke lelo. Nazwaki oyo ezali lutu na biso comme ça. Mabe boyoki na nde koluka lutu, bao batalaki oyo ezali Shein, barecette oyo nazwaki, basani oyo nazwaki na Shein. Nazwaka lutu comme ça, ezalaki oyo nalingaki te. Elaka namoni vraiment oyo eza vraiment oyo nalingaki. Eza balutu ezalaka kotia na cuisine, ntango ozaki ozolambela lutu na yo sauce, ozotika awa. C'est mieux que otika seulement na mabaya mpe na cuisine, non seulement comme ça. Donc là vraiment j'aime aussi parce que eza mabaya. J'adore parce que cuisine yango asala mingi biloko nango ezala mingi ya mabaya. J'aime bien, eza mpe na taille ya monene. Là vraiment je vais utiliser, c'est vraiment important et c'est vraiment clean, I like it. Et tokoti sikoyo na bacarton. Carton na biso ya liboso oyo toza nango, tokotala si c'est quoi dedans. Awa na carton na ngai nazali na oyo ezali molangi na biso comme ça. Comme bozomona, conteneur na biso comme ça, ye mpenza bien, ebukani te. Voilà, là ebukani, non, c'est pas. Et comme ça là, nazwaki yango mpona kotiela yango bajus, mpona kotia mpe bamiliki. Donc voilà, okozwa sikoyo stika na oyo osombaki, okobamba a si tu veux, otie miliki, otie jus oyo olingi, otia orange, apple, biloko nyonso oyo olingi. Mais nazwaki oza mpe na vraiment monene na bien mpona kokotisa miliki na kati mpe mpona kokotisa jus na kati. Eza vraiment na mesure bien mpe eyeke ya kobukana te. J'aime aussi. Na kati lisusu awa tozali encore na oyo ezali na kofungola mpo tomona. Toza na oyo ezali conteneur comme ça. Eza nazwaki mpona kotiela yango baépice, mpona kotiela yango Jumbo. Bobike Jumbo azalaka ya monene, nakokotisa Jumbo na nga awa. E naza mpe na sticker na nga oyo nasombi, na kobeta nkombo nango Jumbo. Donc voilà, c'est vraiment bien et vraiment bien facile mpona kofungola. Mpe comme nabiki cuisine na nga, nakotisa mingi biloko ezala ya mabaya likolo. J'aime bien comme eza vraiment. Et tokofungola encore ici. Awa toza encore na conteneur mosusu oyo eza comme ça. Comme nabiki, nazwaki yango de mpo mosusu nakotiela jus e mosusu nakotiela yango oyo ezali milk. Donc voilà, et là tokofungola encore ici, totala si c'est quoi. Donc voilà, nazwaki encore ça là mpona kotielaka babouillon na nga na kati, kotia bacube Maggi na kati. Donc là je vais aussi utiliser. Donc je pense que nazwaki yango 4 comme ça parce que naa nango déjà 2. Yeah, nazwaki yango 4, donc naza nango 4 mesure moko. E tokota encore na box mosusu. Box na biso ici, toza sikoyo na oyo ezali conteneur mosusu nazwaki ici. J'aime bien ça parce que ça là eyaki na cuillère nango. C'est comme ça, eza na mwa loboko et c'est bien parce que baconteneur oyo nyonso ye eza ya kobukana te. Et comme nalobi, eza na kifinuku nango e eza na lutu nango aussi ya libaya. Donc okoti yango même sucre, café, okoti yango nyonso oyo olingi. Donc ngai na kotia bamisusu basucre, je pense pas ke oyo na kotia yango sucre. Sucre na lukaki ezala différent, mais baoyo nayebi nano te, na otala nano na cuisine na comment na osala yango. Mais baoyo eza mingi mpo na ngai ya kotiela kaka baépice na ngai nde biloko oyo ngai na kotiela conteneur oyo. Mais nayebi te, yebi so okotiela yango mpe mungwa, okotiela yango sucre, okotiela yango nyonso, café, ti nyonso oyo olingi. J'aime bien surtout ça là, j'aime mpe esala vraiment kitoko. J'aime, j'aime, j'aime. Donc oyo oyo ya lutu, je pense que nazwi yango aussi d parce que ça aussi eza mpe conteneur ya lutu. Donc nayebi te soki oyo eza ya lutu, natiela yango bouillon parce que c'est facile. Eya na lutu nango, c'est facile. Donc ozo utiliser bouillon. Ozotoka mango, ozosalela mama lutu nango. Je pense que sala na osalela yango mingi ba cube banji. Donc ba aroma nde biloko na otiela yango. C'est vraiment joli, j'aime bien. Tokofungola ici. Ici naza na oyo après remember. Ok, nazwaki libende na biso oyo mpona kotia bomoni na ba armoire, tozala na bisika oyo totiaka ba serviette na biso mpona maboko. Soza kosokola basani, serviette oza kotanda mpona kotia maboko. Bamosusu batiaka na réchaud, bamosusu batiaka na armoire, atiaka mingi place oyo basokola basani. Mais na se e namoni ekelele ya mabaya wana esala vraiment propre te. E to namoni libende oyo esali mwa décor, okoti na libaya e otie serviette na yo, ça fait bien. Nabi pourquoi pas tozwa yango, c'est vraiment joli, j'aime bien ça aussi, je vais utiliser mpona kotiela ba serviette na ngai. Donc comme nabaki conteneur na nga oyo ya plastique, nazwaki yango deux, nazwaki yango deux. Donc nazwi moko otiela semoule e nazwi moko mpona otiela fécule. Donc naomona yango, c'est simple mpona ofungola. So otieli biloko, non, c'est vraiment simple mpona ofungola. Oza na mposa te ke non ofungola, osalela yango bien. J'aime bien aussi, eza mpe na quantité ya bien. Donc sala pour semoule, sala pour fécule, j'aime. Okotiela yango loso, okotiela yango spaghetti, okotiela yango biloko nyonso, madesu, okotiela yango nyonso oyo olingi na ndako na yo. Mais nga, comme nabike, nga nazwi yango mpona tiela yango semoule na fécule, parce que nde natiaka semoule na fécule na bol na bakopale wana oyo ya ba ice cream. Omona kilo na yo tuna nyonso, obimisi yango: "Mama, oyo eza ice cream? Est ce que eza ice cream?" Eza ice cream te, eza semoule na kati. Ah, anyway, les belles dames, tokofongola ici, tokotala si c'est quoi. Ok, awa na kati aussi toza encore na libende yango lisusu. Naza nango deux, donc toza na deux, moko ya molai e moko ya mokuse. Donc na otala oyo wapi ekokoka mpona armoire na nga. Yango nazwaki yango deux comme ça mpona yeba ete ke oyo wapi ekoka. Donc toza na deux, peut-être on osala mpe ka tous les deux, on sait jamais, mais c'est comme ça là. Mpe maboko ya armoire na nga, comme ezalaka silver, ezalaka argent, c'est ça que nazwi argent. So mpe yayo ezalaka gold, okozwa gold. So mpe ezalaka noir, okozwa noir. Baza na beaucoup de couleurs. Na carton na biso ekolanda encore, tokofungola, totala si c'est quoi ici. Ok, awa na kati awa tozali na oyo ezali nzete na biso mpona kotiela tissue. Donc tissue oyo ezali ya cuisine. Donc c'est ça que nazwaki ça, j'aime bien couleur. Nalukaki na oyo ya libaya, mais baza na oyo ya libaya te. Namoni oyo ya libaya te, c'est ça que nabaki seulement ça là que j'aime aussi. Couleur, c'est joli, ya lokwa couleur gold mais comme marron comme ça, j'aime bien. Donc eza mpona kotiela tissue na biso ya cuisine. Donc c'est comme ça, c'est vraiment simple, mais c'est kilo, c'est pas eloko moko ke okofina bofinami te, eza vraiment makasi. Eloko oyo toza nango ya suka na carton na biso ici, tokofongola, totala si c'est quoi. Donc vidéo na biso lelo ezalaki ka organisation na biso ya cuisine. Donc lelo toyaki mpona biloko ya organisation ya cuisine. Donc awa na kati, je sais pas si c'est quoi awa na kati. Ouh, c'est joli. Awa na kati ezali na oyo ezali conteneur oyo nakobenga yango plateau, je peux dire plateau. C'est comme ça, c'est vraiment small. I wish it was monene ke ata mo mokie. Ah non, cuisine na nga eza monene makasi te, mais oyo nazwaki yango mpona kotiela yango ba gâteau. Et je pense que taille aussi semi, mais fais ata mwa omoni place libaya oyo ezali, il fallait ata glace ezala ata ti wana, ata mwa monene comme ça. Mais sinon te, c'est vraiment joli, j'aime, j'aime, j'aime. Eza mpona kotiela ba gâteau, okotiela ba croissant, okotiela nyonso oyo olingi. I'm so happy. Eloko oyo eza vraiment kilo et ça eza pepele, mais ebukani te, eye vraiment bien emballé. Donc là vraiment, Shein, well done, I like it. Ko bomoni ke décoration na nga cuisine ezokende ka ndenge moko, glace e na mabaya clair na mabaya. Voilà ba les belles dames, nayaki na mwa video oyo mpo topartage na bino ba organisation oyo ngai nasombi mpona kosala na cuisine na nga, mpona kobongisa place na nga oyo natiaka ba épice na nga. Donc voilà, namonaki kotika nsema bongo na kati ya ba Ba chasse na yango bien na kati ya ba plastique na yango oyo tozosomba yango, namonaki ezosala kitoko te. Yango ngai nasombaki ba organisation oyo na Shein. Mais na Shein baza na babiloko ba organisation tellement ebele. Soki ozali kozobongisa ndako na yo, ozolinga ochange ndako na ochange look na yango, ma belle, beta tour na Shein, okozala déçue te. Donc obosana mpe te ke na Shein, La Rose aza na code promo na ye oyo ezali Stéphanie La Rose 15. Mpo na bino bato ya France, boza na oyo ezali Stéphanie La Rose FR mpo na bino ya kozwa 15% na ba achat oyo bokosala na Shein. Toyebi ke toza na batemps ya banoël, na temps ya bafeti, bato bazoluka vraiment ke babongisa bongisa bacuisine, babongisa bongisa bandako. Beta tour na Shein, okozala déçue te. Ok, donc voilà, merci beaucoup nani bozalaki wana na ebandeli ya video ntina suka. J'espère que video oyo esepelisi bino. Soki omoni ke video oyo esepelisi yo, ma belle, kobosana te koaime, kozala abonné, kopartage, ekosalanga bien makasi. Nzambe azala na biso, Nzambe abomba biso. Tokutani mokolo mosusu. Ntina te ekomi na ntina. Bye, joyeux Noël, bye bye.